Ah, bato bakoki te na zo pesa kisi nyonso oyo za nango besoin yango na zo pesa. To yo nom de vérité zolo bazo pesa kisi. Na zo pesa kisi, mais kisi na zo pesa na condition na zo pesa kisi. Donc ndenge na zabo na se sacrifier na mambo oyo. Ta nango ekoki za contrat na signa, ta ekoki na kei na kei. Donc azala na motema oki ero contacter ngazala na motema ya kokita. Zala na motema okita poto somo mambo situ makamu na telemedi ya sucre. Ero mono zwami diabète. Tika komi tungisa okene mbangu na hôpital. Donc na pesi chance na bandeko bazolanda ngai. Ozana musala moko mutakoka te, mutalembana yango asilisa yango te. Benga ngai contacter nga na kozula ngo solution. Ozami problème ya AVC. Donc ozana problème ya AVC. Ozana problème ya sika ta to yango mata bona ta malade yango sala inane sali 2 ans. Benga nga na kozula ngo solution. Na yaka tolobela mboka parce que journaliste moko ya sika ye na ba idéologie ya sika na mayele émission ya tolobela avec Ibrahim hein tolobela totonga soyez bolingi pe na ba actualité ya ba artiste HMTV One. Voilà, salut très cher internet, opportunité, il y a de temps en temps partout dans le monde. Encore une fois, bienvenue à ce nouveau numéro de cette émission. Yakato Bella. Aujourd'hui, je vais essayer un peu de discuter avec un maître. Maître fantôme. L'autre frère que vous voyez, maître fantôme, pour que tout méga peu soigner l'actualité. L'actualité, c'est maître fantôme. Voilà pourquoi tout frère que vous voyez, depuis l'Ozi et aïe qu'on rendre visite à Kinshasa par rapport à Marambo Yasalaka à expliquer. Bino bai botala biso na nzela ya ba itandona bino et j'aimerais bien avant de commencer d'abord cette émission qu'on remercie d'abord le patron de cette chaîne monsieur Henri Modogo na bosanité maman Chantal service traiteur kuna du côté du Canada la bosanité banderonios au tubatala biso du côté de Schengen Maroc et na Asie kuna na bosanité peut-être devant les caméras je vois Jires Bador, sans oublier le directeur technique M. Koudoura Jeff, Nabosani PET et Naro Mbalelo, maître fantôme, Barozolanga, au côté pour que ça va bien. Et voilà. J'aimerais bientôt maître Théo fantôme, Ndega aussi entraîner à plateau na biso pour que tout mes gros soignent par rapport à l'actualité où il y a les bichos l'actualité dans le bien ils ont yemoko maître Théo fantôme ou toujours soigné ici koyo maître Théo fantôme vous pouvez déjà rentrer voilà voilà prenez place bonjour maître Théo fantôme voilà d'abord bonjour na baïnos tout baota la biche dans le monde entier na lingo pesa bango moi message moko un peu bref pour le bon bon na molomba qui est d'abord maître fantôme Théo fantôme. OK bandeko na sepeli comment na bino ndenge na yami bandeko awa na ngolu ya Lucifer na zamala. OK voilà pourquoi quand na ngolu ya Lucifer puisque tu bi nzambe mtu a konzara monde mais yo libiso mingi na ngolu ya Lucifer pourquoi na koloba na ngolu ya Lucifer nzambe mutapesaka makambo nyonso ndenge tosala ngo nzambe atikaka peta na Lucifer asala mambo oyo esengi ya ba besoin ya bato nzambe atikaka temps. OK nzambe atikaka temps na makambo oyo esengemi eza ya complication nzambe pe azonga mais nzambe azaka liboso ya mambo nyonso po ye mutakeli mokili nyonso na se sans nzambe ozana eloko moko kosala te mais l'opportunité mosusu monani na ndenge tozo créer awa na se zomona teke batant na o maître o nzamba zotika o ba teke zapela ba inconvénient nango dans le jour à venir puisque son nzamba tikeli autant au sala ba n'importe quoi sala ba marambo bino bo sala ya kopesa bato ba différent makambo ya kopesa bato to bengi bongo na biso abakisi basala ka boy moniteur suka nango pezali. Il faut éclaircir dans le monde, pour comprendre bien, mettre Théo fantôme au sala bien. Ah, des journalistes. Dans ce pays, il y a une question tournée, le monde est intéressant.
mokili nde biso moko tobebisi mokili par rapport boyokani eza te tovandi esika wana famille wana bandeko wana bato ya environnement ya pembeni mais makambo ezosalama na monde de ténèbres eza mpasi ya kokóma ntina esika yo kozala na gauche moninga aza na droite okomona complication ya ndenge ya kotambola donc yango ozomona vie ezokende ma ndenge ezolinga ekende te yamoni ndenge biso ezabo naza représentant légal ya science ya couronne de joie donc eza science moko bandeko oyo aza na besoin kota na science wana akocontacte nga eza science moko eza na sacrifice te donc nazo aider bato oyo esengami difficulté problème moko boye eza na problème moko te ya likama na kati yango moni ke ezosenga mwa pasi ya kokomprendre makambo mosusu donc yango mona ndeko fo botala modèle ya évolution modèle ya makambo lo moni ke musala ezosala masusu bien te ndenge musala esalamaka po tozomona baventure ebele oyo ezosalama donc watu voyene employé momona tuna mambo momomena ke muntu kaze momambo comme musala mokena bien voilà. J'aimerais bien autour de l'absence lingala moi trop tu dis que vous êtes du côté du Congo central hein, si je ne me trompe pas voilà de Luozi là-bas tava Kingoyi côté kuna mais là on préférait mettre d'abord yebsan bana moko botala bicho pourquoi d'abord yomoko oponaka ko adhérer religion oyo pe ba commission représentant légal il y a église autre bengi soit disons secte. Ah ndeko journaliste c'est ça question moko malamu tuni ngai na comme représentant légal par rapport à expérience il y a délivration ya makambo oyo na salaka donc pour ba pesa yo opportunité wana no faut battre la capacité pour exemple musala ça par exemple musala ya mabe encore na se sacrifier ngai moko par rapport ya makambo na kota na remplacer un certain l'abbé moko zalaka un saint passionné ya tumba ngamu na remplacer ki ye yongo monike ba pesa nga pouvoir oyo ya makambo oyo donc nazo kamba likamba ya batu Ozokamba à peu près combien de personnes au Banakati, combien de 1000 personnes ou de 100, 200, 300. Vous pouvez avoir combien de gens au Yozokamba bandimi Yozokamba. Ndeko journaliste naza bandimi belé donc partout dans le monde partout dans le monde mi base centrale nango représentant Afrique asa na Suède na Suisse OK donc on zomona ke za science moko bandeko bopesa yango pouvoir po ezosala makambo etangami ya kosalisa mutu difficulté nyonso mutu aza nango situ eloko na termini bandeko bafongola miso balanda bien mutu azwa mi problème ya sucre amitungisa taza na rapide que ne kozwa tonga yo botamaki te ke ozwa katonga ozwa mi maladie moko nyonso ya kozwa katonga chaque jour tonga monte ke vie otiango moko ozwa mi problème ya sucre paralysie attaque contacter nga na numéro oyo naza dispo esika nyonso na kosunga yo donc tona yo asika to nyonso oyo ekomaki na kopesa 48 heures zonga na hôpital place que nous avons traitement que ne ça c'est examen comment on te koma combien mon a zéro na docteur a retourner oh tout le monde qui a la quantité ya tobo le loto est comme par rapport ya ni le lo soko moninga na banza bo monde na télé moné loko na nango si ngala moni oye na mutuka munene jipa munene moi je suis en train de me poser des questions pour ni bino ka botambola na ba jipa minene et bozora bombo ngo wapi kaka na musalo bino ko salaka c'est que ça na bato pe ba croire bino ndeko na banza jipa moni yango eza pe na bandeko na biso mususu oyo bakonzi ya mboka bazotamba na modèle ya jeep ne nango mais ngana za na capacité ya kosomba yango te le soko moni jeep wana na ye nango par rapport ya récompense ya musala na banza na bati yango plaque to moni yango si. OK donc yango moni sengi ko sala musala na ki honnêteté tant que responsable ko kamba likamba ya batu et ça passe donc na science o ya biso ya courant de joie eza na sacrifice te na banza mutu azala na bobangi te donc azala na motema oki ero contacter ngazala na motema ya kokita zala na motema okita poto somona mambo situ makamu na telemedi ya sucre ero mono zwa mi diabète tika komitungisa okene mbangu na hôpital
Oko profiter pour le baba malade nini oyo na nzela église nazo bossa na mingi kombo oko rappeler bana ya mboka yebisa na bana ya mboka bana monde na nzela église na bino quels sont le malade au bino botretaka to ngala ko banda ko se poser ba question déjà est-ce que mutu so abeli liboma roya bobigisie mutu ana sida bokolongola sida mutu ana problème familial bakangai est-ce que on a droit bokolongola ngo mutu ana problème voyage mutu ana problème mbasu mutu problème voyage ça dit que masque de veste est-ce que ko peut s'appeler lumière dans nzela ya mutu ndeko journaliste ça na mono c'est intéressant ça na mayele belé pour osalesaka ba émission osala makambo nyonso na banza ndeko omonaka oyo omonaka ozomona makambo ebele ozomona ba théâtre ebele ozomona ba fantire ebele par rapport à actualité ya mosala oyo soki lelo nazoleka na plateau eza forcément ba témoignage ya bato comme le petit nalekaka na plateau na mibomba maka na mosala oyo mais bato ba insister na banzo moni ba kotika ngai na ko sala makambo oyo donc na ça teke actualité pendant non la bata via baté bato mususu bazolela bazotina bambongo musala zo sala malamu tende yo zo sala musala malamu zo linga koleka na lignema ya internet te yango monike to kangami biso moko to ya kotika yo ya ko sala makambo oyo donc ndeko nazo traiter makambo nyos na science ya biso za courant du jour donc ça na limite te donc ça na limite te babwake liyo mbasu olingi na peto porter monnaie des bonnets magique donc nazo sala na science ya bukoko donc na zana limite ya eloko moko te na banzo za na doute nango donc na zana oko pesa mutu porter feuille magique ne nini aussi le toge mbongo baluka ngo siko ngana ko zala la te na portefeuille na ngana vandi lobi na la mugi mbongo ebimi c'est que déjà j'aime mabe na monde ya biso to za na mbongo ebele na monde biso za na mbongo ebele na monde bila ndeni ni yepsa bato bota la biso monde nga bazoyoka nga na monde ya biso za na mbongo ebele moni lelo mundele asalaka kindoki na bibi no stubura tara ba sultan oyo kutula ti lelo na moni mo kroba nini mais mutu mususu l'autre la peut na mbaki l'autre fois ala teka sultan mais ya ezali na ba croate bon tozo comprendre te beaucoup mi boyene nini ndeko journaliste eza passe ndeko ya ko expliquer makambo mususu tina suka po eza passe par rapport à ndeko bozomona makambo ebele obino moko bozomona donc na pesi chance na baninga o bazolanda biso bafongola matoyi bayoka bien o bazolanda biso o zwami problème ya sik to na ezo mata kozwa mabuzo ba te er nyonso ya kokende kozokende kozwa tongo zokende kosaba communauté chronique kozwa tonga non dans 48 ans na kopesa au résultat ya makambo o sami ngo bambule ebele ko conditions za nini sambongo to il faut balar faut pesa mo keso ya mbongo te mbongo za ka matériel bakosomba biloko bakosala lo musala mais pour les bino les choses là il faut mbongo matériel mais na mbongo matériel on a pour yo mono pesi mbongo matériel et au matériel ezoko kate on a matériel wana simbi te faut pesa sous mbongo matériel donc ba pesi mbongo premier tour au lieu deuxième tour donc apparemment comme j'aime la bino bandes d'escroquerie mais avec beaucoup de professionnalisme ndeko journaliste na banza ozola na makambo nyonso ozoleka na internet okoloba na moni lilala moko e polisa malala nyonso par rapport tozomona makambo ebele mutu mususu aye ayi kosala émission pa na bino azosala ba spectacle abimisi boye spectacle ezalaka kisi te nga mutu akobenga nga contacte nga na zwi spectacle na tekeli apesi nga imbongo na tekeli aye kosala leki pa na bino na plateau kosala émission spectacle eza kisi te mais faut ko expliquer bato makambo yo ozosala donc na pesi chance na bandeko bazolanda ngai ozana musala moko mutu akoka te mutu alembana yango asilisa yango te benga ngai contacte nga na kozwila yango solution donc moni tozoloba boye po toza na plateau mutu na musika kopesa témoignage te bana ndeko journaliste oza eza na bato bakobenga nga na kosala bango musala bakocontacte pe yo bakoyebisa ntuka ndeko wana tala musala asala nga na remercier boye. Voilà, vous remerciez, vous allez nous donner un numéro de téléphone à la fin, mais question on a tenu à répondre à tes maîtres. Dans le biboui. Bino batu oyo, soit disant bozolo dans la biso que non, mambo ça les a la norme. Est-ce que vous pouvez croire
opesa mutu kisi soi-disant porter monnaie magique et ben na roboto le mbongo on les susu marambo nzambe te on ko bima moko ya mulele. Oh, ndeko journaliste, mais makambo to sala gaza ya molili. Moi za ya molili oui, ceux qui muta s'échapper na gauche droite za ya molili. Mais ya molili lingelo banini. Mutu mususu apesa eloko na ki molili, mais apesa na ba condition. Ah butu folia ka butu fo sala ka mais na science o ya biso ya courant de joie, eza na sacrifice te. Donc eza na sacrifice na pesa ba millions. Multiplier ko luka pa na ngai, o multiplication. O zongi boy. O na zana besoin portefeuille magique. Oui, et combien par jour? Et ça, par rapport à contacter, on a besoin de monter au Yozanango. On a contacté, on a yo beningai. Au moment où on a un numéro au WhatsApp, où est disponible partout. Le numéro on est yango bande ko ba fongola mato ibayo kanga bien. Donc il faut expliquer bande ko ba yeba nini ozo sala bango passe. Musala nini oyo batu bazo sala bazo koka yango par rapport ya nini. Le numéro on est plus 243 89 44 54 885 plus 243 89 44 54 885. Donc bande ko ba pesa ngai chance ozomi problème ya AVC. Donc ozana problème ya AVC. Ozana problème ya sika ta to yango mata bona ta malade yango sala inane sali 2 ans benganga na kozula ngo solution. Donc ata oza mwasi ozwaka chance ya kobala te obotaka te okufela kabana ozana problème moko ya famille mobali bakimaka yo ozuyo leo après certain temps ba le carbone ezala kabali central moko ezala kawana ya ndenga famille côté ya papa côté ya maman yango moni ezala kapasi. Donc bande ko basala musala o esengami ba rendre bato ba service to ke negote musala kufi mususu ayekoli musala te mususu ba pesi ete et puis belé ba romara ko bimisaka ba mbongo na mambango démonstration na ba romara mbongo. Oh ndeko journaliste ah ou tout la ngali question yoko contacter ngala musika maître on a besoin de faire ngai eloko moko bo fona sala spectacle nazo zongola ko atuna ah on est au fond de cette journée so lingina bimisani on demande ko bimisa ta ba million mutu musa na besoin ba million te azana problème moko sérieusement malade ozo fongola flat lingina fula yango na ko fula yango ozana besoin yo o sala boy na ko ma député pas de problème et comme une temps de que promotion moko zoya zona ba propagande fo bo sala place moko na musala bo sala ba sala liste que faut ba mata promotion et recontacter nga na ko promotion o cameraman patron da zabali lobi ya pe mo karbani souci na ngeza kana tana pesi yo makam mais faut zala na mawa ya batu ya ko yeba ya ko salisa batu sacrifice na ngamba yango wana omoni babola ba vrai batu wana tango ba pona o sesa batu po bino benda su batu wana ba sesa ndeko journaliste na banza eza pasi mais nazo expliquer bandeko bazolandanga bapesa ngai chance moni na science ya biso sacrifice ezate na banza on ndeko ndinga pesa nga ba million un certain temps ako changer maloba non na ko changer maloba te par rapport ya nini balobaka o ekangami likolo ekangami na se yo contacter nga na yebisaki yo ke eza na condition te lobi soki na yebisi yo condition moni te ke na bani ko bima or ya makambo ya musala donc yango moni ndeko problème ezalaka nini no foko yeba ko vanda oyeba ko rendre service ya engagement ya bato donc nga moko ndenge na vandi bona se sacrifier na makambo ya science oyo donc mutu nyonso nazo pesa makambo aza na problème moko te na banza lobi lobby boy biloko ni vas-y lobby boy lobby likambo non donc na ndenge na fandi boy voilà mais ba adresse na bino pe banarata et puis le bateau beta sur adresse mais ngana on a posé na sangiso na mettre mon quelconque bino ba na même plateau est-ce que vous allez accepter cela to sala on lobby na ba RO na bengi mettre wana bino ba na plateau vous de là vous savez une démonstration c'est-à-dire quand je parle de démonstration il y a une démonstration au monde vous êtes capable de les soit et passer le lot au monde comme ça dans le monde bataille la biso ba au niveau na bino bateau boyaka vers biso na banzela internet total à ceux qui m'ont mongo za randeli vous allez accepter au pesa na bana poto bana monde entier pesa bon adresse na yo et puis au permettre ngana 5 bino va mettre au boyebanité.
ndeko journaliste nayoki yo keso utoloba na banza mbala liboso yo moni ngai nayebi te soko mona kanga mbe mbala liboso yo moni ngana moni mbala liboso ngape na tuni yo na sengi yo est-ce que vous allez accepter que ngana sangisa yo na mettre moko quelconque oyo yebi été ndeko journaliste besoin na yo okolinga basala na kosala yango par rapport na ningina loba boye oyo bazosala musala na normal na bazosala musala normal te indi moko eza wana ngana ye par rapport ya témoignage ya bato na leka awa nasala émission na plateau oyo bino par internet nasalaka ba émission te leso ne kosala ngo par rapport bato bakangami kaka nasala po nabongisa misala oyo bato mususu elalaki bato bakoki te bato bakoki te leki nazopesa kisi nyonso oyo oza nango besoin yango nazopesa yo nom ta vérité ozoloba ozopesa kisi nazopesa kisi mais kisi nazopesa na condition nazopesa kisi donc ndenge nazabo na se sacrifier na mambo oyo tant nango ekoki eza contrat na signé tant ekoki na kei donc se sacrifier na makambo oyo ozoloka mbongo ya multiplication et du coup porte-monnaie de bonheur porte-monnaie magique nyonso nazopesa yango obotaka te oza na problème ya mukanda yo oza na poto bana baza na mwasi fale baya kote oza bayaka te okende na bagence mbongo bazolia kombe bimite ba passeport inspiré naza capable ya kosema donc nazotena bandeko na biso nazopesa bino conseil ozwami problème ya sike komi na makambo ebele sike mususu tozozwa ngo na biloko kolia sike mususu ya kobwakela mingi okami na toi sike apparemment yo mingi ga côté ya diabète nazosala mamwana po baminga bazokoka yango te ba docteur bazokoka yango te comment c'est possible comme zoba ya kozwa katonga na kosilisa yango dans 48 heures bango basisa ba mbasu mais mbasu bazosisa ona ngala kolongola mbasu kozozwa temps 6 mois ina ne 2 ans mbasu silaka te ngala kopesa 48 heures au monde musu baza beta ngona ba une semaine évidemment na yebi ngala sala ka comparaison te yango moni ke na lingi ko se komibimisa devant bato mususu bazosala makambo te pona risque. Voilà, na yeko corriger misala oya batu bazokoka te donc mo ozwami paralysie donc ozana attaque ozwami problème na cycle bande boyo kanga tika makambo kene kozwa tonga contactenga bisika nyonso naza disponible plus 243 89 44 54 885 benganga na ko rendre yo service atoza na Belgique atoza na États-Unis atoza na France atoza na Canada naza dispo na bino donc ki mutu mundi to bimisa yango po mundela za na mayele abimisa kango na mu oyo biso kindokeza toujours ya butu bozwi mutu oyo asala bino makambu na moi donc na signé na ngai na se sacrifier na ngai na makambu na sunga batu na nzela ya kisi siko na nzela ya kisi mais kisi na sacrifice te kisi za donc osombi biloko no na sengi osombe ça na problème te o likamba mwana o likamba ni donc ngo nazo senga na pesa retour na oswe retour na ngo za pa na moko ngamu nazo na charge nyonso ndeko pesa ngai agenda moko eza na kati wana agenda moko eza na kati wana pesa na agenda pesa na agenda na rapidement po ngonga nazo misala ebele oyo esengami ngako kosala rapidement yango ozomona ndeko eza pasi ya koyebisa bino makambo mosusu oyo ezoleka. Alors, sur cet agenda-là, vous cachez quoi à l'intérieur de cet agenda? Agenda nanga oyo yango ezo servir nga makambo nyonso pona komaka na sala ka makambo ya biki problème nyonso ya mutu na tiango na programme bengi nga contacter nga avant na sala likambo na zwa mbongo na yo na koyebisa yo nyonso mama papa kotina mbongo tetala le na bina centrale ya famille ezabwe par rapport ekila boza na koyebisa yo avant yo tina mbongo donc soki na ndimi na zwa mbongo soki na zo servir yo makambo oyo za nango posa donc na boyo bato ndenge bazokuma na escroquerie non ko ça spectacle ndenge bazosenga nga eza na tina te bon spectacle là na semoka papa mouchard oza na ngwana et comme moi billet moi à 500 francs spectacle ozosenga na sengo ga ngwana pas de problème ndenge ndeko lingi ozosenga spectacle wana na semoka ya ngwana ndeko journaliste na banza oza intéressant ndeko journaliste na donc eza pasi ya kokopana ndeko journaliste nazo pekiso na makambo non ngana senga elo papa mouchard na comme c'est son gata billet moi à $100 à 50 francs à 100 francs à 200 ça dépend de toi. Ndeko journaliste ça va na yoki ma motolo ba yango zomona ndeko journaliste bozala mayele na musala bozo sala eza musala botangeli classe faut kotala mutu akoyamba na plateau na mutu akoyamba na plateau te musala bébé zo fingama
Il y a aussi des gens au peu parmi Bino, on s'appelle Moussala, mais il y a aussi des gens au peu, on s'appelle Bouloté. Dans le moment où tout le monde puisque le temps c'est de Yo et Biga, c'est l'heure. Ndeko journaliste et loko nazo zongela ko eno sako yebisa yo otiaka ngona mutu ato yambi mutu spectacle bien ko sala émotion moko eza kisité salela mutu musala vas-y eza misala mususu oyo batu basale simbité par rapport na bino pe batu bozo contacter mususu ndeko asalelo musala malamu asalelo musala malamu ba condition apesi yo sala botala bolekisi temps tambo ko musale sala mité yango ko lobana suka ke abande ko wana ba bezwaki ngai mbongo balaki ngai mbongo basali musale senga mesala te fo bino pe bozana mayele bande ko musuba sala bino musala boye bandingi batindeli bino fo bosala musala donc beaucoup me belé totalement déjà puisque nous sommes déjà arrivés presque à la fin de cette émission et très cher internaute bota la biso j'aimerais bien toujours du côté de la régie ngazo que n'est pas du côté de la régie nazo yé na kota na scène na scène oyo Maître Salara et nous allons voir ça avec vous sur cette émission et vous allez scotcher et moi je vous aime bien trop Toka Bonne Bino na scène au Maître Sala et puis Bino je crois bien au monde en emballassi mon collègue vous allez mais Maître et puis ça on a pas dans le monde est-ce qu'on dit naturellement adversaire mon koto tala mon ndeko journaliste ngana zalaka pe na mamunyoso makamu oyo sengi est-ce que toke musika toke musika no bito kende to pousa to kende na temple na sala ngwe na science oyo biso ezaka prévu ko sala ba spectacle boité mais ba spectacle mon ngana za na sala ka magie noire magie blanche donc na za na catégorie nyonso ya numéro o mutaza na ngo posa donc moi si au balakate aux na problème bali bakima ko lingina sokola yo mwana kangela yo mwasi na sala boy soko boti bana bakufaka kaka na capable ma mwana news na za dispo numéro nanga eza nango na WhatsApp plus 243 89 44 54 885 donc bandeko na pesi chance o bozolandanga bozola motema ya kokita musala nuso moni ndeko asala ki akoki yango te naza dispo na uti musika bandeko bakangami kaka naya ko salela bango musala oyo esengaki na sala bakangami ti omoni na uti na ye na banza ndeko musala fuele kaka maloba na banzo moni souvenir ya ko récompenser musala moni mutuka eza na valeur ya combien on va parler à l'opang, voilà maître en tout cas merci pour cette invitation je pense que voilà maître ngalina kabona maintenant dès que ce monde retourne yo mais ba pasteur peut consulter abino zonga peut mettre en s'il te plaît ba pasteur mais ba pasteur ba contacter pour ba pasteur bazoya pour bazo makambo esenga mboko bazo makambo lakini ndeko la fois passée oyo pasteur la oyo uti ko boma mwasi na bana po mingi basala kama musala na ndenge ya tembe pasteur wana na sala émission moko boya compter diranga pasteur wana otokufa oza na boloko bomaki mwasi na bana bazo sala mélange ya ba numéro yango te wana est-ce que comment c'est possible de contacter na numéro oyo ba pesa yo fola la ka mwasi na bana est-ce que ça qui sinina no ba pesa so to longola yango nanu to rendre yango bo mona ngo ke moyena to longola yango na po condition na ba pesa que ça condition ya mabe suka nango ko simba te suka nango moni nzele kumi po atiaki mingi tem ba pasteur bazo ya o balingi ba ya bazo na kimia soko moni nganga oyo azo dévoiler que ndeko boye ayaki pa nanga yako za kisi azanganga te nganga abomba kaza ndeti ngana lié mwana batu ese na kokende na mpoasa na kine ko bangam na laki mwana wana mutaso baza na expérience ya kinganga te donc ndeko eloko wana ezala interdit na science oyo biso ya couronne de joie donc représentant légal ya Congo central science ya couronne de joie oyo azana besoin nango akoti ezana sacrifice te de nako peso ba million tonga na yo ba immeuble na yo mamunyo secret nango na sacrifice oyo nganda kimawo okofongola ONG zosunga bababa bakoka baveve okeba ofina ozomona ngo kezo sala sacrifice sadaka to benga ngonde sindwenga ya mambo momo vene kwa muntu donc ningi koloba na lingala na pesi yo ekilate mais sacrifice ya kosunga oyo azape na difficulté yango ndeko journaliste bande ko bapesa ngai chance ya kosunga bango problème ozwami ya sika ozana attaque loboko zo ninga na sute lokoto moko mupanzi moko ekangami benga ngai dans 48 na salle lo mamunyoso
C'est bon. Dans 48 heures, mettre à la poste la bino tout. Moi, je vous aime trop. Azad dispo pour les bino. Ce qui c'est bon, vous contactez quand un numéro là pour l'année dans l'omban ou ça la bien. Quant à moi, je remercie devant la caméra. Je reste Brador. On a remercié. Nous avons opportunité depuis l'espace Shangan Kota la Bisso. Et d'ici là, portez-vous bien. Bye bye.